biso pe ya troba ebiambo soki tosala eloko te tokomona ngo bapolisi américain esikoyo mpenza balekisi Mbote na bandeko balandi banso ya vuva mu télévision boye il sus malamu na kati ya émission na bino Face B de l'Europe. Émission oyo esalami kaka na tina moko ya kotalisa bino lolenge kani Europe oyo bazala kokumisa biso paradis to pe paradis sur terre. Lelo tozali ko démontrer bino à travers émission oyo vuva mu télévision ekeli na tina ya komonisa bino ya solo to pe lokuta ezali bongo sus paradis na niveau ya Europe. Nde na tina wana émission na bengango Face B de l'Europe na tina se moko ya kokundolela bino po ete eleko oyo tozali ezali eleko bongo susu ya bokundoli maemanso mabombama eko bongo suko bima mpwasa. Nde na tina wana na bandi biso na bino na émission witaki koleka tosalaki émission totalisaki bino esika nini tokomaka na mikili ya poto tango tolongwe awa en tant que ba clandestin tokomi na mikili ya poto to bandi mingi bosalaki bongo ba appel pe mingi bobengaki na voix télévision pona kotalisa lolenge kani bandeko na biso batali konyoka na mikili ya poto pe kosenga pona nini te ete na leta na biso bato bakende bongo lisusu na mikili ya poto te soki na lolenge wana soko ta na mukanda te ofandi na Afrique mais kokende penza po ba emilio na lolenge wana eza penza malamu te botala esika o tozo kende kofanda eza esika ya bosoto pe ya salite pe batie biso isusu esika moko na bato oyo bazomela ba drogue ya makasi esali ete biso pe bandeko na biso bazokoma sur place bazokende ko consommer ba drogue wana bazozanga bongo sutina na kati ya mokili botala perte munene po na Afrique oyo zo senga ete biso nyonso tocha maboko po ete toka bongo tombola yango botala mayele mabe ya batu oyo bazosala ete tobenga yango ata colonisation ya dépeuplement oyo ezosala ete balongola batu awa bakende na bango kuna po ete biso na Afrique tozanga bongo lisusu batu ya mayele batu ya makasi pe batu ya bwanya oyo bakotonga Afrique lobi dena tina na kati ya kokoba kaka manaka na biso to pe émission na biso totikali kaka le même sujet ba clandestin to pe ba migrer nyonso oyo bakendaka bongo na niveau ya Europe tango bozangi mukanda lolenge ya misala nini tosalaka po ete biso nyonso na Afrika toyebi malamu soki na poto mutu azala mukanda te akoki pe kozwa musala te po mutu azwa musala esengeli na ye asala makasi azwa nemfisi ata mukanda ya 6 mois sima mukanda ya 6 mois na akende na niveau ya koluka otobengaka autorisation de travail donc po epesa ye ndingisa to pe permission ya kosala musala na niveau ya poto mais sima ya wana akobunda ti akozwa mukanda ya inane po akende kozwa mukanda ya 3 ans po akende kozwa tamsu mukanda ya 5 ans oyo ezalaka renouvelable tous les 5 ans mais po akoma na niveau wana bandeko na ngai ezali lipa na nguba te eza pasi po ete bandeko na biso mingi balongwaka na niveau ya Afrique azalaki na mosala na ye azalaki na nyonso azalaki kosala mais lokola bandeko na biso bazalaki na mikili ya poto basalaki mwa ki vantard to pe balakisaki ye ba publicité mensongère ke a on a poto biso toza bien au moins lati pe na veste ya munene akei na bisika oyo pene ngalaka makasi to pe na nature moko ya malamu akena ba monument kuna na Europe akangi ba photo atindeli bandeko ne awa bandeko ne bamoni ndeko na biso kuna zalaka malamu mais oyo batami na kati ya kozala malamu wana bandeko na ngai ezoloba mate tokopesa ndakisa ndenge moko na batu oyo bazalaka awa na Kinshasa tango mususu na Kinshasa alalaka ne likola carton tango mususu alalaka ne toko azanga pe esika ya kolala mais soka longwe Kinshasa akei na mboka to pe na village natal na ye omona ke kuna bakoyamba ye eza lokola mutu oyo avandaka soki na luxe moko boye bakobanda kutu komitungisa eske mutu oyo na mbeto na biso ya bambo eske kolala eske kolinga pena kolala na bandako na biso mabele eza ndenge moko na bandeko na biso bautaka mikili ya poto bandeko na biso bautaka mikili ya poto esengeli tosala makasi to banda pe koloba bosolo to lobaka pe vérité po ete lolenge ya misala oyo bandeko bazosala kuna eza facilité lelo biso tozoloba ngo eza forme mosusu ya esclavage eza forme mosusu esclavage tant que tozo se rendre compte te po ete lelo taxe comme tellement makasi na niveau ya Europe ezo senga ba travailleurs bazala na qualité to pe na ba diplôme ya C
pour permettre bango bafuta bango. Mais tout le monde que bande kona biso bazo longwa awa, bazo kende kuna en Afrique, en Europe, bazo kende ko sala misala oyo et longo banité. Puis bazo sala on a talo mukie, to pe na moins cher. Pour azana mukandate, ezo senga ba ko rosala se misala nyonso. Pour azana couverture sociale te, azana mutuelle te. So mutu wana rosala musala ndenge nini. Et senga mutuana akende na moyen nyonso tu ya ko se débrouiller. Donc automatiquement le konyo soit proposer à rosala. Ndakisa ba osala musala ba futaka batu 20 € de l'heure. Mais yé na kati ya pasi. Lokola zan esika ya kolala te. Ba proposer tam sous 2 € de l'heure. Na mukolo mobimba travailler 10 heures du temps, mais a gagné kaka 20 €. Bon imaginez binomoko. Na mukolo mobimba a travaillé 10 heures du temps. Oh, ils ont même interdit na l'état na bango kuna, mais et ça les maka parce que le kolazali esclave, il faut qu'exploiter kino aroyoka bien te. Ceux qui peuvent beli et talio, ceux qui peuvent accident de travail et salami et talio parce que dans la couverture sociale l'état y est bien te lo morote. Bango bazo utiliser kaka énergie na yo lokola machine. Bande konangai ezali sécurité. Tapendali sécurité. Makam otozoloba eza réalité. Oyo bandeko bele bayebi na mikili ya poto ke tango za na mukanda te bakozwa yo ndenge bango balingi. Tena tina wana yamboto ko abon kokoba biso na bino tozana no mwa élément oyo ezo illustrer mai otozoloba sima nango tozonga sima ya élément po ete to ko abon so koba biso na bino. Et sika na régie bachela biso élément. Ces images ont été tournées clandestinement au téléphone portable à l'intérieur des serres. On voit des employés pulvériser des pesticides dangereux pour la santé, sans masque ni gants. L'ouvrier qui filme enregistre un message, une bouteille lancée à la mer. Vous croyez qu'on peut travailler dans ces conditions, sans masque, sans tenue de protection, sans bottes? C'est ça la loi? S'il vous plaît, il faut faire quelque chose pour nous aider, nous les étrangers. On n'en peut plus. C'est trop difficile ce travail. Jimmy, 60 ans, est sénégalais. Il a travaillé pendant 15 ans dans ces conditions. Au fil des épandages, ses mains ont été brûlées par les produits chimiques. Surnommé peau de crocodile par ses collègues, son état de santé est aujourd'hui très fragile. Après tant d'années à pulvériser les champs, je me suis levé un jour avec des problèmes de peau. Elle était brûlée par les produits. Aujourd'hui, ça va mieux, mais à une époque, les gens refusaient de me serrer la main. Désemparé, sans papier ni couverture médicale, Jimmy décide de parler à son chef de ses problèmes de santé. Il m'a mis dehors. Sans aucune aide? Non, rien du tout. Tu sais, quand tu as des problèmes de santé, tu ne leur sers plus à rien. Comme Jimmy, près de 2500 sans-papiers seraient exploités à Huelva. Variable. Ça, c'est typiquement ce que j'appelle des contrats poubelles. Chaque 3 mois, le patron, il te fait changer d'identité pour pouvoir continuer. Ça veut dire quoi? Il coupe ton ancienneté pour ne pas avoir des problèmes. Pour Kwasi et les autres, c'est double peine. En plus des contrats poubelles, ils sont sous-payés. Tu sais combien tu dois toucher par jour? 34 € par jour. C'est ce que te propose le chef. Tu sais que légalement, tu dois toucher 46,70 € par jour. C'est le chef qui sait. Il décide pour l'argent. De l'autre côté de la Méditerranée, en Italie, les fruits aussi ont un goût amer. Chaque année, près de 400 000 migrants sont embauchés dans les campagnes pour les récoltes. En Calabre, dans le sud de la péninsule, la saison des agrumes bat son plein. Après 10 heures d'efforts, ces hommes rentreront avec une vingtaine d'euros en poche. Un salaire de misère après un long et dangereux exode.
God just saved me. Dieu m'a sauvé, car la traversée de la mer était très dangereuse. Et en Libye aussi, c'était dangereux. Il y avait des combats, la guerre partout. War everywhere. Bandeko balandi na rolike ete bolandi. Na pasi ya bandeko oyo bazo déclarer que bazali exploité. Mais tant que bazo exploité, on a bazo exploité en Afrique té. Bazo exploité en Europe. Bazo exploité pour un intérêt na yété. Bazo exploité pour un intérêt. Ya ba européen pour être Europe ko bon ko tongama. Europe est la bonne sous économie ya makasi. Lelo tozomona bien économie ya Europe ezoke na kokwea. Lokola économie ezoke na kokwea, makambo etali bilanga. Jeunesse ezali lisusu te. Énergie la lisusu makasi te. Kolona pona kolona eza machine mutelona raté. Même kopikola milona. Soko lingozo wa machine, ngozo biloko nyoso twana ekokuter cher. Ezo senga oza na main d'œuvre. Donc ti bomona même que ba européen ba sala makasi ya kolobake toza na biso te tolingi ba immigré te wana ba sala semblant. Eza ko sala semblant. Parce que sans politique ya immigration pas na bango ba yeba ke mboka na bango ekokwea na ba faillite makasi. Parce que main d'œuvre wana yango mte sungaka bango. Main d'œuvre wana est moins cher. Lokola biloko nyoso mati talo. Ceux qui balobi bazwa ba travailleurs pas na bango moko ba travailleurs o baza na mikanda. Ba travailleurs wana ba coûter bango très cher. Ce que yosenga nini? Et senga koluka politique ya nenga nini? Komizula ba umbu, komizula ba esclave, komizula batu. Main d'œuvre en Afrique. Ya un monde ba provoquer ba makambo ebele. Ti bo kende bo mona monake ba partout ba guerre ezali, ba jeune wana bazolunga ba longo Afrique, ba kende bongo suko immigré na niveau Europe. Po bazui ba tu moko boye to benga ba échantillon. Ba échantillon na bazui ba ngota msusu na bale. Ba échantillon wana na cinéma. Ba échantillon wana na musique. Ba tie ba échantillon. Tant ba tie ba échantillon na bino nyoso moni ke ba tunde to za boye na minute oyo. Ceux qui t'occupent en Europe, ngape na ko comme pe bongo. Mais tous autres, on a une équipe de football, et on a encore 11 joueurs dans le terrain. Solingo a tout au plus, on a 2 équipes pour obtenir de l'entraînement. On a 22 joueurs, 2 gardiens, na joueur mort qu'on a remplaçant naé, et fait le coup à 22 joueurs, beaucoup maintenant tout au plus dans 23 joueurs. Mais botala combien tous autres qui sont au niveau Europe? Tant que on a obé taka balé. Tant que on a obé taka balé. To komi kuna, to yena mupiku. To mitiki na mupiku. Tant que tu komi kuna, de te lobby, moko a émergé tant que na balé. Sur 1000, bazu moko wana ba chaîne échantillon à balé. Bino 999 botikali. To kena misala. Yako sala. Yako sukola basani. Misala ya bilanga. Oto linga ko sala te na Afrika, mais kuna na poto to ba champion ya ko sala bilanga. Tu as champion. Tu as comprendre que Kayet, tant que tu as qu'on a vivre na Kayet. Tu as comprendre on a poto que ça na musala mobimba. Parce que na musala ka Kayet. Tu sali musala ya Kayet. Eza nini ko buka kaka. Tu que sala ka musala ya buka. Bozo buka ba nini ba pomme. Bozo buka ba nini ba fraise. Tu que période na ngwe komi. Bozo na période ya Kayet. OK uniquement Kayet. Mais tant que bozo kende wana eza musala makasi banda tongo bando zala ki boyo gumba buka usala boy misusu ya kolona tozo kende kolona mukongo kufi mais on mona pena na suka mukolo bazo pesa yo 20 €. Les sika au gagné 20 € de l'heure mais yo aussi 2 € de l'heure. To keli susu musika bande kona biso ya basi. Tant mususu mwana mobile akoza na ba résistance, mais akenda rapeti na niveau ya prostitution. Mwana mobile aso akena prostitution. Akena prostitution te po ye moko alingi ba pousser ye, ba tindiki ye. Akomi instrument ya plaisir pour na batu mususu. Bana basi lokola pe bana mibali. Pour le niveau ya Europe, prostitution ezaka bana basi te, mais ça pe na bana mibali. Bana mibali bakendaka na niveau ya se prostituer. Lelo na Europe,
eza normal que mwana mobali pa ke na niveau ya prostitution. Mais bana basi tango akomi na niveau Europe, ko banda kaka nanu tango mususu akomi na Libye, na masuwa oyo ya kokota azali objet ya kosatisfaire bato nyonso baza na ye. Babato mingi ya ba ONG ekendaka wana te barapatrie bazwi bango. So botali pena misu botala pena ba video malamu oyo balakisaka ata na bainformation bokomona mingi so bana basi baza wana mibali wana bayambaka bana basi wana parce que bakomaka nano bainstrument ya plaisir na bango asepelisa bango bakolukele bamoyen par tous les moyens babi lokola soki asepelisi ye malamu akokolukele mwa asile quelque part to opelukele mwa ndako famille d'accueil bazwi babendi ye bafanda na ye ezosala biso pasi na motema na mikolo ezoya na kolika ete tokozala na batémoignage ya bandeko na biso bavivre makambo wana en live na kati ya Vuvwa mu télévision mpo ete eza etando ya bonsomi ya bayindo, etando oyo ekopesa pole na bato nyonso oyo ekolamusa makanisi ya moyindo esika ezalaki ya kobunga na molili. Kasi na nzela ya Vuvwa mu télévision toye mpe kosala correction ya bitando mpo ete information ekoki kobikisa, information mpe ekoki koboma. Est-ce que biso bino boza sûr que bainformation nyonso ezopesama na betando ndenge epesamaka wana eza mpona kosunga to mpe mpona kobikisa biso baafricain to eza mpona koboma biso baafricain? Ntango tozozanga kotalisa makambo ya boye to mpe kolobela makambo ya boye ndenge bandeko na biso bazonyokama na niveau ya Europe, soki tozangi kolakisa yango ezala po toboma bayindo topesa yango posa ya kokende kuna. Soki eza bongo eza mpenza malamu te. Biso tozolinga prise ya responsabilité na nzela ya émission oyo epesa biso mokano ete tokoki na biso kolota poto te. Bilanga oyo ngai moko nakoki kokende kosala na 6 000 euros na ngai, na 6 000 dollars na ngai, na 4 000 dollars na ngai oyo ozoluka okatisa nango mer Méditerranée po koma na niveau ya Europe onyokoma ta mosusu po okoma na yo te. 6 000 euros wana to 6 000 dollars wana okoki koinvestir mpona makambo bilanga awa. Tina yango wana toye na émission oyo po emonisa biso lolenge tozaleli na poto, lolenge poto ezali. Bandeko balandi prostitution tina katikati ya balabala ya bandeko na biso. Nzoto na biso eza suna valeur te. Mutu mundu aza suna valeur te na mikili ya poto po ete exposé nzoto na ye akomisa yango eloko ya plaisir ya bato mosusu. Na bandi soki tozobeta nkota moko na régie bakopesa biso élément tomeka nanu kotala mpe tomona nini mpenza bandeko na biso basalaka mpenza na mikili ya poto mpe prostitution ezalaka na lolenge kani. Tokokende mpenza na mozindo te kasi tokotalisa bino kaka lolenge kani bandeko bazosalela mosala yango mpo ete ekoka bongo kopesa biso pole mpo eyinisa biso mpe kokende kuna na mikili yango esika na régie. Selon l'Organisation internationale pour les migrations, 80% des Nigérianes arrivées par la Méditerranée en Italie sont exploitées par des réseaux de proxénètes et finissent ici, sur le bord d'une route, à vendre leur corps. Le long de cette nationale, près de Catane, en Sicile, des dizaines de femmes tentent d'attirer l'attention des automobilistes pour leur offrir du sexe à bon marché. Des passes rapides, payées presque rien. Daniel, par exemple, affirme ne jamais gagner plus de 50 à 60 euros par jour. Un travail qu'elle ne fait pas par plaisir, tient-elle à préciser, car personne ici n'aime ce travail. Elle dit cependant n'avoir pas d'autre choix pour nourrir ses 2 enfants, rester au Nigeria. Plus loin, Blessing, 23 ans, avoue détester elle aussi ce qu'elle est devenue. Forcée de travailler comme les autres filles pendant de longues heures, sans repos, dit-elle, comme des robots. Toutes ces femmes sont nigérianes, toutes viennent de la même région, de Benin City. Beaucoup se sont fait promettre un bon travail en Europe,
comme coiffeuses ou femmes de ménage. Ne méritent pas de finir dans la rue, d'être exploitées et maltraitées. Elles ont besoin qu'on leur donne une deuxième chance. Si Angie a accepté de nous parler, c'est pour lancer un message aux jeunes femmes d'Afrique de l'Ouest tentées par le rêve européen. Si vous venez ici, ça va détruire votre vie, votre avenir. Ce n'est vraiment pas une bonne idée, dit-elle. Je vous le déconseille fortement. Selon l'OIM, 11 000 Nigérianes sont arrivées en Italie en 2016, une hausse de 600% par rapport aux années précédentes. Toutes sont a priori considérées comme des victimes potentielles d'exploitation sexuelle. Nde bandeko balandi nakolika ete bozolanda biso malembe pe bozomona bino moko bilili pe zoloba kasi tokomonaka ba jeune mingi oyo tozoloba ki ba jeune garçon il y a 18 ans 20 ans à se prostituer batindiki na prostitution wana ezatanga mosusu te ba jeune bakende kozwa ye to azwa ba fille ya ba jeune. Mais au moins, maman mukolo a 50, 60, 70. Mobile a koufa, comment moutmora, comment désespéré. Pour un plaisir, wana. À quel cause jeune wana à 18 ans? À quel cause jeune wana à 18 ans? Ceux qui bolent qui? Na Bruxelles, na opé ça précisément et sika. Pembe na petit château. Et belé à ba jeune babi makawana. Au moins, na mutuka moko ye vous telemi. Bazui mutakoti. Tanga koti na kati. Plus mutu wana zoya rozwayo. Mutu wana plus azoya rozwayo, soko zo satisfaire ye na ndenge sengeli. Possibilité pe rozalo mona pe lobi to lobi kuna. Bo mona mama wana ya mukolo mubange. Akiko bala jeune moko boye. Il y a 18 ans, topé 19 ans, topé 20 ans. Africain. Mama wana mukolo wana ya mundele akiko bala jeune wana. Pourquoi vous allez satisfaire et vous allez plaisir? Donc, prostitution uniquement pour les mukanda. Pour permettre à les mukanda. Bandeko balandi, ils allaient kambali se quitter. Na basi, tolo bakutute. Mingi lelo, bazoimba même na banzembo, mais tokotanga bakombote. Mingi lelo bazoimba banzembo. Ceux qui battent bamoni, tozobeta même ba point bien précis. Eza pona olobake non biso moko to vivre pe na bato ango bato pe bato la prostitution na to yebi pe bango au mona mwasi moko bo jeune fille ake bota na papa moko mukolo ya mundele on bezo de la zolumba solo dans sukola kutute ma fe mobali nanga do équipé nango te tant que za mundela yebi ka kopesa mukanda problème eza nango te so ka azui mukanda oya sutuka boye bote ki peta msuba na mibale lokola bana ko baza métis mobali pe mona tamso aboa kisi mais ozomona pena yo moko pena kino moi c'est kitoko boya biso moi si na biso pena kitoko boye akobala mbala boye te mais loko ni ne pousser parce que ba ko tindika yo na dimension moko yo moko lobi kino c'est impossible na ko sala ngote moyen à survivre ezate il faut na sala kaka bongo pour na survivre sans yango donc moyen ezate kuna mabote osunganga te donc moyen ezate pour ba kanga yo pena bien yo mona betele na que non ming ba makaliboso petit château na basi na mibali ba makaliboso petit château mais soit dans le foyer na niveau ya France vous en a foyer na Lyon na Strasbourg na Paris boye bibi no moko misusu kutu ba comme na niveau kutu ke ami kitsa même na âge ba zuye na foyer. A Kiti, si j'ai 22 ans, tu peux 24 ans. Malobi qui a 15 ans, pas de mineur. Pour uniquement son mukanda. Pour le moyen de n'y avoir ça, pour l'embêter moi libanga. Et puis c'est moi ma coquille, et puis c'est moi mi solo. Bandeko balandi, ils allaient kambali se quitter. Les longs niveau Europe, ba Indo, tu peux africain bazakuna. Est-ce que vous voyez que vous avez un nguba? Na balabala zo tekisa nguba zo tumbanga zo kalinga nguba na liboso ya métro. Tu vas rappeler que ba chayer ba koma kuna. Pona ko se débrouiller kaka. Donc nyonso to sala na mikila poto. Nyonso wana poto luka mukanda.
nyonso na po tozala kaka na niveau ya Europe. Mais soki vérité wana tokomi na difficulté ya koyebisa biso bandeko na biso baza na Afrique, pasi oyo tozomona kuna, misère oyo tozomona kuna, badifficulté toza nango kuna, tozokoka koyebisa bandeko na biso bafandi na Afrique te. Mais tozo kose vanter omona mutu akangi bafoto atindeli bandeko ne na Afrique awa. Soki bayebisi ye ndenge nini yo kuna abozela na tobeta kayu wana, soki ta mosusu ndeko na bino bazala na adresse te. Neti na émission eutaki koleka ndeko alataki babag wana na bachenete minene, alati mpe polo moko Jordan tela ya bien. So bayebi sinoke ndeko wana afandaka na bisika ya bongo. Est-ce que bino bokondima totanga kanga foto na Paris, tanga kanga foto na bisika est-ce que bandeko ne bamonaki bongo? Bandeko ne bamonaki bongo te. Bandeko ne bamonaka va bien to fuluwe elongi to monisaki elongi te po ta mosusu tosala atteinte na vie privée na ye et oza ta mosusu malamu te. Mais ta mosusu aza noko na bino, ta mosusu aza mwana nkasi ya bato moko boye. Donc réalité tozovivre kuna ezosenga na biso to dénoncer yango. Ende na nzela vuva mu télévision tozosala makasi po to dénoncer makambo nyonso pe ba injustice nyonso esalama ya bayindo na kata mokili. Tozosala bokasi po ete to dénoncer yango. Émission oyo na mbala ya sima tokoliki ya ete ndenge tononsaki bino ete tokozala na batu oyo bakosalela biso ba élément sur place pe ba témoignage sur place na niveau ya France, na niveau ya Bruxelles, na niveau ya Allemagne. Vous voyez mon télévision au tambola po to monde ça ete tozala biteni binso o esengeli po to kumbela bino ba élément wana e kokomela bino bomona réalité africaine, réalité ya bayindo kuna na mikila poto libanda ya wana to koma penza na ba correspondant na ndengo esengeli que to sala ba émission en direct na bango sur place pour être vous voir mon télévision bazo chama moyen nyo changer pour permettre mutu mwindu à comprendre Europe ezanini. Europe na ngonga oyo pe na bileko bileki ezali prison munene, prison géant, même pour na bango ba européen et bongo pour na biso so bango ba koloma belo biki na prison géant bongo biso siko na rolika eza prison boloko ya boloko pe ko na boumbu ya boumbu to sala makasi po ete mbala ya sima bana na biso babeta libaku te bakende na mikili ya poto po akende kovivre bosoto oyo wana, humiliation wana, lolenge ya misala ya boyi eza penza malamu te. Bandeko balandi ya vuva mu télévision biso na bino tango nyonso tokutanaka na kati ya émission moko Face B de l'Europe na tina ebongo ya kotalisa bino maye oyo tomonaka te, maye oyo batalisaka biso te, oyo ba européen kutu balobaka te. Mais biso na nzela ya vuva mu télévision toye kokundula bosolo nyonso wana toye bongo tolakisi bino na nzela ya émission Face B de l'Europe. Nde batata pe ba mama tokomi na suka ya manaka na biso mpona mokolo mwa lelo na kolika ete na mikolo mizali koya tokoyamba batu pe ya ebele tokosala pe ma ya ebele oyo ekopermettre ete émission ekokozala bongo lisusu na baactivité ya ebele nde mpona yango yambo tokotonda bayebanso azosunga biso na mikili ya poto po ete tokoka bongo so baelema na bino mpona nini te tata longa oyo baza mobundi makasi mpona nini te ndenge ya misipo oyo basali bokasi na émission ezoya na bandi tokozala en direct na bango na niveau ya Cameroun po ete bango bazwi mokano ya kolongwa Europe pe ya koya kozonga na Cameroun. Vous voyez mon télévision na ba correspondant partout nyonso wana mosala oyo vous voyez mazali kosala nzela ya bango mei nesonga nzela fumukusu kia mzala pa na Angola bato bakomi kozonga bakomi kosala retour recours te na Afrique te basala recours ba ya te bakomi kosala pena retour en Afrique grâce à Matéa oyo nesonga nzela pe grâce à émission na bino Face B de l'Europe na rolika ete tozala en direct na bango to remercier bango pona ba effort nyonso bazo sala bandeko banso o bazo sunga biso banengwa nsimba na niveau ya Belgique to pesi bino pena matondo bokoba na lolenge wana pe ya kotalisa epa ya bayindo pe kotindela biso ba élément pour permettre bandeko ebele bako bongo zo bososoli matondo mingi lisusu na équipe technique oyo zo sunga biso mokolo na mokolo na kati ya vuva mu télévision pona maema so mazoleka poto bima kitoko
tobima na bonzenga nde bozomonela biso boye eza mosala makasi ezosalema na niveau ya Vuvam Télévision mpona nini te tokotonda botondi na équipe technique mobimba na yango mpenza mpona lelo mpo tozala so na bonzenga mpe kitoko liboso na bino ezalaki bongo na moko oyo asalaki ete tozala bongo lisusu bon na bonzenga liboso ba bino mpe tomona na kitoko bango bazalaki na nsima matalatala to mpe nsima ya kamera tata futila mayunga matondo mingi na bango mpe mpona nini te matondo mingi na oyo asalaka ntango nyonso bokasi mpo ete akoka bongo kosala montage to mpe réalisation ya émission na biso tata Ntimba le superlatif totondi bino botondi na bino banso nde matondo mingi na bino banso mpe tokutani biso na bino na manaka oyo ezali koya matondo mingi Kambo ezosalema na mokili tokebelango deja baimilia biso mpe ya tro bayebiango soki tosala eloko te tokomona ngo la police américaine sikoyo mpenza balekisi racisme narcissme sikoyo mpenza balekisi soki tosala eloko te tokomona ngo na moi makasi bato bazotan